Balobi tige ekiti bongo awa na kati ya palais ya Dadi Mula DMC ya la team Wata. Siko bato bao mituna, mais pourquoi Goga amemi Kisi Njora, leader américain? Dadi Mula aza enfant maison, moi je suis un ayant droit ya team Wata. Nde omoni nga boye, Kisi Njora c'est notre sœur, Goga aussi c'est une personne. Goga yokaka Kisi Njora alobaka j'ai tout, mais souci na ngai ezalaka namona Paris. Baoyo bakenda Poto avant Kisi Njora, est ce que oyebi ke Jina Peme fake Poto avant Kisi Njora? Ouais. Donc nga nakoki jamais kozala motema likunia envers ndeko mpo na lipamboli na ye. Donc botika Goga azala kimia, asala makambo na ndenge na ye, toyemba yango te. Donc bozala na bino kimia, vie Nzora kitoko. Est ce que ozaka na la team Wata to barévoquer yo ndenge kote oyo na maison mare bazorévoquer 146, c'est vrai ou faux? Nakozala révoqué mpo nasali nini? Mpe nakozala révoqué mpo na nini? Esaki nini ntango oyokaki botie Goga tie libaya na Fikini? Te, nga déjà dès le départ nazala na doute na Wata te. Yango omoni ke nalanda Wata. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Zakari Mwamba, le petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na prince. Awa mingi ya koloba eza ti votre chaîne est là, une nouvelle chaîne mais très compacte, très intéressante, très suspecte, Tumba Tumba TV. Tumba Tumba TV ya biso yango ya koloba kutu mingi te. Zakari Mwamba na pointe, les petits acles ya bino yango. Abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement, biso tosabonne déjà. Yangano eseleketa pa bakwe na baboite esi ekoma ya pale kike bongana dani. Allô, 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 allô. Mes chers amis, je vous prie de vous abonner dans la chaîne Tumba Tumba TV chez Zachary Mwamba, le général de la presse congolaise. Abonnez-vous massivement. Kuna bokozwa ba information ya kitoko, musique, théâtre, sport, politique. Zachary Mwamba, le descendant valable de Zachary Bababaswe. Abonnez-vous massivement. Ciao. C'est le Mr. Voice Ibrator, l'homme de C'est pas sorcier. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Tumba Tumba TV de Petit Zacle Mwamba. Zachary Mwamba, abengisi biso tozala abonné massivement na chaîne Tumba Tumba TV. Ah, nde tozala information claire et nette, hein, avec le Zacle, le général de la presse congolaise. Yes, ici c'est Mignon Abraham Ponta de Lance. Abonnez-vous massivement à la chaîne Tumba Tumba TV avec Zachary Mwamba, le général de la presse. Abonnez-vous massivement. Donc, divertissement, makambo tout tokokuta wana na ndenge ya pembe. Ici JR Marou. Je vous invite tous à vous abonner massivement sur la chaîne YouTube Tumba Tumba TV du grand journaliste, le journaliste star Petit Zacle Mwamba. Balobi kuna na information ya bien, information traitée avec justesse, politique, musique, voilà, du tout quoi. Chaîne YouTube Tumba Tumba TV. Abonnez-vous massivement. C'est JR Maro qui l'a dit. Meyus! Ngai tokokota Jérusalem kaka makolo ngulu, tokokota kaka boye Jérusalem, tokokota ngo kaka makolo ngulu. Désormais Tumba Tumba TV officiel de Zakari Mwamba, tosi tokoti Jérusalem 2022, tokoti yango déjà quoi, po tokotumba sikoyo na TV officiel ya Zakari Mwamba. Donc wana nazobenga sikoyo bawarrior, nazobenga bamelomane na bonne musique, tosoutenir masa na biso presse internationale, Zakari Mwamba. Désormais Tumba Tumba TV ekomi sikoyo chaîne, ekomi sikoyo chaîne, tosabonne, topesa ye poids, tosala biso bien quoi. Voilà, bonne chance à toi Zakari Mwamba. Ngai tokoti déjà Jérusalem, tokoti 2020 22 makolo ngulu, tokoti yango kaka boye. Nakobimisela bebe bapake. Kaka, kaka, kaka. Hello la famille, c'est Matera 7 étoiles. Abonnez-vous sur Tumba Tumba. Ya Petit Zacle Mwamba. Kuna nde bozwa ba information solo pena. Eh, soki eza pena chaîne. Eza pena Tumba Tumba 100% ya Petit Zacle Mwamba. On est ensemble. Yeah. Zacharie Mwamba, Tumba Tumba TV. Ouais, c'est bien moi, Atele Kunyanga, le souverain pontife, le tout-puissant chef. Abonnez-vous massivement sur Tumba Tumba TV avec Zachary Mwamba, les petits Zaclés. Pour votre information, pour votre divertissement. Zachary Mwamba, Tumba Tumba TV. Mobali ya maboko makasi bazwelaka ye obembanda ye mwasi ya lipeka solo azalaka obelengi na mobali ya kwiti ye Isongolo ye babi Tumba Tumba TV officiel balobi avec petit Zacre petit Zacre le petit ya Zakari bababaso esiko Zacre ya moke Zakari Mwamba singa string ekata na ngai na makambo boye losako na bino ye balongola mwasi kaleso balaisaka ye te oyo balaisaka babi awa tosabone massivement balobi mission nyonso oyo bolukaka ya politike ya miziki makambo tu awa totumba awa na ndenge mabe te epuis lokola na periode ya feti boye totumbu lokola mpena dendo tobalusi tozwi lokola soso botumbi Celino Kardashian bisous bye na ba règle noloba mingi te. Kipotilo. Mashi. Ouais. Naye na kunzu. Naye na palais. Oui. Naye aussi pas dans la palais. Na la chantier. Kipotilo. Ouais. Ndenge Ouais, Pépé. Santé. Ouais, nous ozomona ti. Ouais. En direct de South Africa. Si. Ah. Tumba tumba lelo. Kipotilo. Tumba tumba tumba. Oui, na olelo mabe. Deux fois te. Merci beaucoup. Nakofanda no. Ben, tema. Ouais. Tona biso na chantier. Ouais. Ah, ndenge Palestine ezikaki bon tozoluka kaka moyen ya kobongisa bongisa. Si. Mais Nzambe aotiaka loboko et puis voilà, voilà. Ngolu ya Nzambe bokasi ya l'homme le plus compliqué du monde na ba relation ya team Wata mambo ese remonte moke. Kitoko na si tokota na tige déjà. Na lelo babe. Na nga nakoti déjà na tige mpona banda déjà annonce. Mwana na mwana benda na mwana mwana benda na idéologique mushipa mbafetu mitite parti di nekele wile batula baraba mona peleve na baou. Salut à toutes et à tous, très chers fidèles internautes, vous qui êtes éparpillés à travers le monde, bienvenue dans votre nouvelle chaîne Tumba Tumba TV officielle de votre Zachary Mwamba ZM, le général de la presse Congo, le général de la presse internationale, l'homme de Tumba Tumba bo bakselanga mona papa Simo Kimbangu Kiangani di balobi deux fois te tige eza kokita partout ezo kipe sika te même na kati ya résidence tige kokita même na kati ya palais tige kokita deux fois te. Merci beaucoup, bosala confiance na chaîne na bino Tumba Tumba TV officielle oyo eza wana mpona koformer, koinformer mpe kodivertir bino. Na caractère sociopolitique, socioculturel, sport, société, pourquoi pas votre divertissement. Eza kaka awa na Tumba Tumba TV officiel. Yo mutu tango oza kotala, kende na coin na yo wana, s'abonner directement, bo maximiser ba like na ba commentaire ya bino chaîne yango yo Tumba Tumba TV officiel, oyo toujours idéologie ya Jérusalem nzamba na makolo ngulu. Bien ma ya simba ne tombera jamais. Balobi tije kiti bongo awa na kati ya palais ya Dadi Mula, DMC, ya la team Wata, balobi goga toto ya tembe ngai ye. Déjà ni ya team Abele na Panama wana na Kisi Njora. Tozie sikoyo ko surprendre Dadi Mula awa na résidence na kati ya palais. Tokotuna ye ba question ebele après avoir kouta Sudaf. Esika nini ba Mohamed Boleka bazali? Mohamed Boleka ya Charity Moleka. Esika nini ba boss Yannick Kiki Kinia? Naza kolela boss Yannick Kinia mabe, balobi le vuandu ne ngai Yannick Kinia e kombo na yo trouble ngai na bite. Il faut la fin de Yannick Kinia. Merci beaucoup à mon mentor, à mon sponsor officiel papa Charles Blaise Mafuta, le vuandu de Rennes, président de l'association qui cite de Bretagne. Pire Fatshi Beton, pire petit Yaya Denguez, merci beaucoup na batutu, merci à maman Isabelle Marinette, merci. Nazo recommander ba Kassaye tout boza bongo éparpillé à travers le monde. Balobi association Fra Bantou et salami pona ba Kassaye nyonso parce que Grand Kasaï ezala bomoko, Grand Kasaï etelema toujours ngwa kaka ndenge ye moko président ya association yango Papa Théodore, Papa Trido Tshibangu, balobi Papa Trido Tshibangu na kati ya Mukwa Ntombolo, na village Mukwa Ntombolo. Tellement lelo moto aza na tête ya mboka. Le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le président du second avènement, kande na bengaka ye. L'âge testament accompli pour la République démocratique du Congo. Aza Kasaïen, aza na tête ya mboka, yango asali association na pona kosangisa ba Kasaïen tout. Oza na poso s'adhérer na foi bantu, ko hésiter te, contacter ngai, to contacter papa Trido Tshibangu. Merci na Titi Tshibangu, oh, oza kuna na kati ya Lubumbashi ndenge oza kofandisa masolo kuna di. Naza kolela Autriche Beya Mabe, merci na Eva Tumba Kalombo, na kati Anvers, Léon Mboma mokonzi ya Autriche. Ya bino yango tumba tumbe bandi ngai Monique Ekase Momo Kasi, la femme la plus fatale de toutes les femmes françaises. Bomoni ndenge naza koya makolo, naza sans car, naza koya makolo sans car, makolo ngulu toujours kaka ndenge na ute pa ya papa na yelu, na lata ba sapatu te, na kolata te mokolo na kolata sapatu eza mokolo bana poto tout na Château Rouge wana bokokotize lenga lar. Bo délégué mutu akende na Israël asomba sandale Jésus Christ alata, mokonga na kolata sapatu soki eza te bokozala na ngai kaka boye si bomesana na ngai esika nazalaki epa mon ami et confrère Franck Stemaï Disuka. Siko awa nde Tumba Tumba TV officiel, balobi ya bino yango oyo ozozela ni poste opo s'abonner. Merci beaucoup déjà Dadi Mula tanga zo kokota lelo toko tumba na Dadi Mula DMC, est-ce que ba révoquer ye na team to te? Toko tumba na DMC susu qui voit-il? Deux fois te. Mashi. Mashi. Mashi ya mumenu. Monique Kase Momo Kasi, la femme la plus fatale de toutes les femmes françaises yo yebi. Na kobosana te Ligue des Jeunes. Hein? Kabongo Papicho, eh. Eh, Kabongo wetu di. Toza wana lelo na DMC boni santé. Ouais, l'homme de Tumba Tumba Zacle. Ouais. Nao lelo mabe mwambalo, nao lelo mabe mabe mabe. Premièrement avant na banda nake mbangu na South Africa kopesa mbote na ye Yannick Kinia, l'homme qui détient le drapeau ya mboka. Deux fois te. Yannick Kinia patron. Donc ye kutu donc patron. Nazomona demi-dieu Trezeguet Musala. Napesi yo ba mbote ya trop place ozali. Vie na ngai les lions de la tribu de Johannesburg. Napesi yo mbote grand frère propre. Nazomona Manik Sindani, nazomona Shaggy Musau Saule, nazomona mona Tini Ntumba Tumbalo, nazomona Docteur Chico Mwanza. Hein, Mash. Bambote ya trop, puis number 1 in Cape Town. Le boss Dada Kanda, number 1, et puis na obosana te mon père. Basile Kanda, le cœur de maman Rachel Kanda et toute la famille Kanda, ba tout, tout balingaka Dadi Mula. Bozalaka awa quoi. Donc ba oyo ya ngai, ba mbote na bino, bozala, zala, zala, zala bien. Nazomona héritier Minuku, héritier Minuku, le vice-gouverneur de tous les affairés sud-africains. Ye Patrick Kabasele, ba mbote ya trop place ozali, na kobosana te Trésor Mille Djenda. Yoyebi. Danger, merci beaucoup. Merci beaucoup DMC. Est-ce que ozanga na la team Wata to ba révoquer yo ndenge? Côté oyo na maison mère bazo révoquer Sankara, si c'est vrai ou faux. O confirmer na bato tout ba internautes nyonso baolando awa na Tumba Tumba TV officiel. Goga nde makambo, Goga nde balade, Goga nde ba voiture, Goga nde ba voyage. Goga nde makambo. Oza révoqué? Na ozala révoqué mpo nasali nini? Mpe nazala révoqué mpo na nini? Mpo bazobeta mpe 12 loa 12 moko ekomi mpe na la team wana Dadi Mula boke Afrique du Sud na mouvement. Mouvement ezongi, yo tikali kuna na Afrique du Sud kosala nini? Sikoyo neti yo nde fallait sikoyo expliquer bato oyo baotala pourquoi natikalaki na Afrique du Sud. Sikoyo yo nde sikoyo faut oyebisa bato parce que bamoni boke na mouvement yango babi Dadi Mula abwaki ngunda na Sudaf to ndenge nini? Sikoyo Sudaf liboso te mpona bwaka ngunda. Déjà Sudaf wana eza mboka na ngai nakendaka. Et ma deuxième fille avandaka nde na Cape Town. Donc biso tobeti concert na Jubek, mais mwana avandaka na Cape. Mbongo kutu ya billet na mbongo ya mwa systématique ya Fantomas, moto apesa ye nga Goga, l'homme le plus compliqué du monde depuis Panama. Napesi yo mbote, mon patron de cœur. Donc nasengaki permission, nabi te, ça fait longtemps nafeta na mwana te, bopesa nga 2 semaines nafete na Lifanto. Nasengi CG Chali bapermettre nga yango. Monike nasombaki billet, namati pepo, nake Cape, nafete na Lifanto. Après nazongi Jobu, nase préparé kinini. Maintenant sikoyo ose préparé, mais lelo tokota directement na sobele sikoyo bisanga mi ange mi démon, c'est bon déjà. Et quatre coins déjà ya kobeta lisolo eza te, faut pas voiler la face, déjà esimbi mpe efandi. Lelo komona sikoyo ndenge bofandi vraiment na kati ya terrain, kotala mpena boye Goga oke awa ye, oke awa ye, esala bino ndenge nini? Esala bien makasi, très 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 bien makasi, parce qu'on avait bien dit cet album eza album ya confirmation. Oyo eza album moko te ke non, il faut te un album de la confirmation. Comme on s'est confirmé, tokangi na biso minoko. Yango omona mutu moko ta koleka na télévision, abanda kochrétien, abanda kofinga leader moko boye, abanda kose comparer na leader moko boye. Non, nous, quand on passe à la télé, on parle du produit qui est mi-ange mi-démon et on parle de Goga qui est notre patron, et après on parle de la Team Wata qui est notre propriété privée, notre orchestre, place biso todamala. Et après tobwaki mabanga na biso, tokangi bisaka, tokei. Donc place biso toza, trône oyo biso toza. Moi, je dis merci à Dieu parce que c'est le bon Dieu qui a voulu que lelo Goga na Team Wata na ye tozala na trône wana. Merci beaucoup, bozala na trône wana, merci. Et na profité occasion déjà, DG, hein, Teddy Mavangu, DG Teddy Mavangu et ya Kibale Mining, DG Teddy Mavangu oyo azo séjourner bongo awa na ville professeur Kinshasa elongo na Patrick Braza, hein, nakobosana te Trésor Momanga, deux fois te, toujours idéologie kaka nde tozela. Manga ya batrésor wana. Deux fois te wana mpena bauti mpena bango mpe baa mpena na kati ya Kibale Mining na Durba, c'est-à-dire baza na Kine awa. DG nayebi ke DG Teddy. DG Teddy, DG Teddy Mavangu, donc DG TM, DG TM wana makeno pire moto ya palais po kote kuna palais. Si si. Durba wana ndenge ozomona baadrien Modalago, masta na nga, ozomona ba Iva Mikal. Baya Wili Mikombo. Ozomona baya Wili Mikombo, baza wana batrésor Momanga. Donc wana ma et puis naso profite mpe kopesa mbote na ya Lobebe Lobeso Mpota. Oyo aza mpe kuna, azoluka akangakangakanga mpo aregagner Kinshasa. Bebe, bambote ya trop, oza famille, oyebi ndenge tokotya. Merci beaucoup, Dadi Mula. Lelo album mi ange mi démon ezalaki album ya confirmation econfirme partout partout, ekoti, efandi. Maintenant sikoyo Goga, baconcert mpe elakisi ke non, album soki esimbi elakisaka à travers baproduction. Baproduction déjà ça va, bauta kobeta Fikine malgré oyo ezalaki na Sudaf. Et Fikine wana ezalaka lipa na nguba te, c'est-à-dire mpe Fikine ezalaki teke ya ndenge ezalaki kobeta jiba, obeta kote oyo, aobeta kote oyo, to Kofi to Wazekwa, bokoti na bino kaka ata mosusu boye. Mais wana ezalaki ofeti mpena, mbongo okoti na kati plein ya craquer. So yo na mosika omoni esalaki yo neni ntango oyokaki botie Goga tie libaya na Fikine? Bozalaki na mwa badoute te? Doute ezala te. Nga déjà dès le départ nazala na doute na Wata te. Yango omoni ke nalanda Wata et j'avais dit tout choix est un risque. Choix tout oyo moto azwaka na vie ezalaka risque. Est ce que ekosimba, est ce que ekosimba te? Bon, comme nazwi nzela oyo, bon, soki ekosimba te. Tant mieux. Mais moi, j'étais déjà trop sûr que Goga aobeta Fikin wana mpe ekosimba. Parce que Goga déjà komi, moni ba critères oyo musicien aremplisaka mpo aya devant les épreuves. Goga remplir yango déjà. Donc na minute eza que non, donner et recevoir. Ezali ndenge apesi. Ngai eloko moko ezokamwisanga te. Tout ce que Goga est en train de faire, le roi de la forêt a prémédité yango déjà kala. Et puis ndenge topemaka, tomonaka boulot ya noko, na ndenge biso toza na nsima ya noko tozosala boulot te. Goga aza nango, Goga aza nango ata ba 10 ans. C'est-à-dire Werrason, le roi de la forêt, na ouverture en fait, jour ya lancement officiel ya album Mi Ange Mi Démon na Showbuzz, Werrason aloba: «Héritier, succès na yo ebandi lelo awa.» Et lelo, voilà maintenant bafui nango. Eza tiaka te artiste musicien moko alali, alamuki, alobaki no nabeta Fikini. Mais faut ezali mpe certain babiro mpe mosusu bande kobanga, baye na badoute: est ce que ah, Goga, ah, po topemi nanu te. Faut être optimiste dans la vie. Quand tu veux faire une chose, kotalaka bato te. Yo ozeti lelo, biso oyo to wana Tumba Tumba, nasepeli ya trop. Otangi nkombo ya Frank Stemai, tu étais là. Lelo sikoyo oza yo moko, tout choix est un risque. Si, si. Donc est ce que yo obangi to cameraman na yo abangi? Rien du tout. Ah, toya kotika moto ya mokili te. Donc nga natikala kobanga te. Ti ndenge baproduction ezobima, est ce que oyebi ke Goga azalaki na Kine vendredi? Tobeti concert vendredi, tobeti concert samedi et hier azwi dimanche. Azongi. Donc tokobanga te, parce que na minute eza biso. Mpo si tu veux écouter une très belle rumba ou des très belles rumba, oyokela yango wapi? Kaka na Mi-Ange Mi-Démon. Sikoyo nani azali promoteur ya Mi-Ange Mi-Démon? N'est-ce pas Goga? Donc toza na tout intérêt kolanda Goga, mpo na minute oyo eza ye. Lelo Kisasa, bato bakoloba Badario Kimpanga, garçon Schengen, baPatrik Esamba, le médiateur, garçon capable, na batete Tumba Mungedi, Eva Tumba, tosololai na ye na kati Anvers, ayebisi nga. Tumbalo Eva, apesi yo mbote yo. Mokulu mpawani masha mumeno. Eva Ntumba yoyoyo. Ayebisi nga bi: «Ah, lelo mpe bato baoloba loi Wata aye koremplacer place ya Ferre Gola.» Vrai ou faux? Faux. Pourquoi faux? Mais pourquoi ezala vrai? Ferre Gola, Ferre Gola. Héritier Watanabe, Héritier Wata. Place ya Ferre otikalaka place ya Ferre, place Héritier ozalaka place Héritier. Y a pas une place dans la musique, chacun a sa place et son temps, je comprends. Wana eza babilobela ya banzela tutututu. Donc kasi na kati ya bilobela wana mpe ya nzela, bato baota par rapport ya Ntango Ferre komona lelo, si on voit cinquième génération, tomona Bila ya afungola cinquième génération et tout et tout, asala oyo akosala mpe lelo mpe azala oyo azali. Toyomona baFally Ipupa, baFerre Gola baye koya lelo, batomboli les seuls baartiste musicien ya cinquième génération. Si on faut mpe pas voiler la face, c'est juste eza Ferre Gola. Tomoni Fally Ipupa Dicap la Merveille, bamema bamusicien na Poto, babeta basala minene. Ndenge mpe bango esika bazalaka, bamemaka mpe bango, babeta basala minene. Mais lelo bango nde moto baye kosala eloko wana. Et après bahéritier Wata lelo aye, tomoni mpe baFabregas. Maestro nano aye. Maestro nano aye, amemi mpo amemi bamusicien, babeti. Te, nabi maestro nano na ndenge ya makambo ayaki, aye kokota entre Fally na Ferre, akoti bango na katikati. Nga analyse wana nalingaka tosala yango plus te. Te, ezalaka bien. Moni bato baofandi, baotala, babi te neti baronald wako. Aluketu Kamenda Kayungula, tout le monde Kayungula. Sikoyo azala wapi? Moleki nzela ndeka yaki konge na se mpo yamonaki biloko. Ntango asilisi mapapu na ye nyonso efungwami ye, apimbwe na bolingo na nga. Azalaki moleki nzela, bolingo suka nda bomanga. Mais kotia. Otya vie wapi? Non, yango na oyebisa. Ok, la musique a sa forme et son jeu, oza comprendre? Zacle, lelo oyo so otali petit Zacle, okomonaka eza na bato moko mpe bandoya. Mais sikoyo yo oza incarnation ya vie Zacle. Nayebisi yo, nazwa ata baje na yo. Ocomprendre? Donc chacun a sa façon peut-être ya kokumbela makambo. Moto mosusu akolobaka: «Non, nga nde naye boye, nakobeta na nga ndule na nga, mais nakomema na nga bamusicien na Poto te.» Ozo comprendre? Si, si. Tozala mpe moko bo ortotanasi suka monganga maladi ekumbi nga na nzoto foto kinwani papa na jamse ayaki mpe na sila ye. Lelo mpe toyoki susu état d'esprit ye, ozo comprendre? Donc mutu na mutu aza na ndenge azo gérer les carrières na ye. Goga alobi no nga nde naza bo naza incarnation ya le roi de la forêt, nakosala makambo le roi de la forêt abandaki kosala. Orchestre kemikili ezongi batournée africaine, tozongi batournée Amérique, tozongi. Là c'est Goga. Ozomona Ferre Gola, c'est un grand ya mboka na biso, un grand chanteur, moto asala bamakambo ebele, abeta Zénith, Olympia si je me trompe. Élysée Montmartre si je Élysée Montmartre mpe abeta, ozo comprendre? Abeta Olympia. Non, Olympia te, abeta nde Zénith. Zénith, ozomona ke Élysée Montmartre abeta na Bolanda na banini na banini na banini. Dikapo oyo totanga nkombo, abeti Zénith. Abeti deux fois, abeti abandi na Olympia. Olympia. Zénith, Zénith. Donc, voilà. Après Bercy. Donc voilà, azokende na makambo na ye. Fabrigas Goga ntango aye pa mikili, Olympia misalaki neti kaka ta États-Unis esali neti kaka. Mais lelo oyo bana mai bazonga so kolia mbala, ozo comprendre? Déjà akendaki déjà na sista na biso Kisi Njora, aza déjà na mikili. Tokoya wana. Donc mardi, mercredi déjà l'équipe restante ezolanda et une autre équipe nde bakokende na nzela ya Istanbul mpo bandula epe eza kuna. Donc moi je ne pense pas que non, il faut kozwaka place à Ferre, moto azwi yango héritier. Y a pas une place mpona mutu na musique. Soki mpe Ferre lelo abimisi disque, okomona mpe ke makambo ekoma ndenge mosusu. Donc ngai baanalyse oyo bato balobaka bongo, nazala pour bango te. Ngai na travaille na entreprise musicale, je sais comment est-ce que les entreprises musicales fonctionnent. Merci beaucoup. Et lelo sikoyo Goga Toto ya Tembe, hier tozalaki na ye epa le roi de la forêt oyo mama CDG Mapata ma pasteur asalaki mobali na ye surprise ya anniversaire, tellement ye afetaka le 25 jour ya Noël et azalaki mpe balibanda mpona baproduction nde mama CDG Mapata mama pasteur asalaki ye mwa surprise moko et tout. Héritier Wata azalaki na nzela ya kokende aéroport nde abandi kolekela nanu wana epai ya de la Finda po asurprendre ye mpe ayembela ye joyeux anniversaire na asi bakobalansa yango awa. Après akei bakinaki Sinjora. Tala mapamboli, tala. Avant de faire toute chose, il faut na kozwa mapamboli ya papa. Sikoyo moni bata moko boye ezalaka bata moko ya mwa alobaki azongisaki. Héritier amankaka tellement le roi de la forêt trop, il doit récupérer tout ce temps là perdu, tu vois? Et le roi de la forêt, place aza, soki afandi sikoyo omonaka héritier ndenge ya banda kovanda na pale wana, parce que mama Sideji Mampata, c'est la mère à héritier. Le roi de la forêt, c'est son père. Obiki le roi de la forêt alobaka namonaka héritier, bon, musicien oui, mais namonaki mwana na nga. Quand je vois Glady exaucé, directement je vois héritier. Donc il a tout intérêt d'arracher ma bénédiction. Le roi de la forêt obimisa te po ya mapapa apesanga bénédiction na nga, ozo comprendre? Donc il a fallu kaasala bongo. Mais pourquoi bato mosusu te, babile te, baFerre te, baJDT te, balacoste te? Ça dépend maintenant ya emploi du temps. Non, ça dépend ya emploi du temps. Mama peut-être akomelaki bato, motu na motu wana raison na ye. Goga atali ya bino nga funa ke namata aéroport peut-être 17 heures, mais de 12 heures à 16 heures juste je n'ai rien à faire, na profiter na arraché bénédiction na nga et à 16 heures nami kumbeli na nga ti nami kumbeli na nga biloko na nga ti aéroport. Donc ezo dépendre na emploi du temps ya bato, tokoki mpe kokondamner te et chaque chose a son temps. Naanda koloba phrase ou trop, vous allez aussi voir un jour, parce que Bill abanda kokende pas le roi de la forêt, akokende embrouiller bango, azwi système na ye, abimiaki, ozomona ye déjà aza enfant maison. Ferre Gola un jour viendra, bokomona mpe le roi de la forêt na le padre mpe ensemble. Les jours ezali déjà baya Jaki baya mikolo eza nango te. Est ce que ranki nango eza su nini? So peut-être balinga baboma ngo na 2000, 2004, 2004, lelo to wana, donc 18 ans passé, ozo comprendre? Donc comme barataki déjà koboma ngo, baboma su te, ranki nango ya nini? Lelo mutu na wenge patron na ndenge na ye, bapeya bapale na bandenge na bango. BaFerre Gola, blague te, sont des patrons. Sikoyo akoenvie su nini? Querelle to ranki nango akotia na motema ya nini? Donc eza te. Mais ti sikoyo alobaka azalaka na pasi moko na motema. Asilisa yango. Ti lelo azalaka na pasi moko na motema, ti lelo pasi yango esilaka. Ezala su te. Nauti olanda ye na Côte d'Ivoire, je sais pas si Côte d'Ivoire ou Guinée. Ou Guinée, il a bien parlé mpona le roi de la forêt na. Na le grand Mopao. Ozomona? Donc aza enfant maison. Ozo comprendre? Malgré mabe pe eza mais bolamu pe eleki. Donc nayebi nga nayebi na nga que le padre un jour bakopema na le roi de la forêt et puis discours na biso pe eko changer. Merci beaucoup discours eko changer mais siko batu bao mituna mais pourquoi Goga amemi Kisi Ndjora leader américain esali bino zuwa to batu misusu bamoni yango comment nini Kisi Ndjora asali auprès ya Heritier Watanabe aussi longtemps ba Francis Dibaya bazali ba Charlie Rubenga bazali ba Dadi Mula bazali malgré ba Charlie Mpaka Lingomba bakenda mais baye bato oyo babundi lit na Heritier Wata mais mbala moko dans un clin d'œil Kisi Ndjora nzela moko na Goga mpe na kati ya business class etake yo directeur marketing ya la team O digere yango comment? Eh, il faut to sikoyo nakende nano matikela nga na tige na ouais. Lia tige. Téléphone epanzani donc journal lelo donc téléphone edécharge ata ba 3 fois. Mula 12 balingako te. Mula non. L'entreprise Team Wata, c'est l'entreprise Agoga. C'est lui le chapiteau. Goga toyemba yango ti asalaka makambo na ngonga na ye ozo comprendre alali alamuki aloti akosala makambo oyo alotaki Dadi Mula aza enfant maison moi je suis un ayant droit ya team wata nde omoni nga boye ayant droit n'est-ce pas grand frère propre hein Jacques Muntaba le patron de Jaco Service to bato balingi batinda biloko na Londres Kinshasa Kinshasa Londres bokende na bino lointain bokende kaka na Jaco Service epai ye moko le PDG Jacques Muntaba grand frère propre papa kulutu ya bana bobenga kaka na numero oyo eza na se awa bokozwa ba détails tout donc Kisidjora c'est notre sœur ya ya un temps biso tout tomonaka Kissindjora a defendaka Goga, a defendaka album ya Goga, a defendaka ba activites ya Goga. Goga aussi c'est une personne. Goga ayokaka. Kissindjora alobaka j'ai tout. Mais souci na ngai ezalaka namona Paris. Mais Goga pe aza mutu te. Est-ce que Goga fallait kaka satisfaire Moula, to satisfaire Dibaya? Pourquoi pas Kissindjora? À chacun son tour. Lelo Kissindjora akei, lobi Charly azokende, lobi kuna pe ekozalaka Dibaya, lobi kuna pe ekozalaka Mula. Poto esili te, album na biso eza na mama na succès. Goga lui-meme aza na succès. Poto esili te. Ba oyo bakenda poto avant Kissindjora, est-ce que oyebi que Gina PMF ake poto avant Kissindjora? Ouais. Aye na sima Kissindjora na mwa ideologie ya ndenge makambo zolo zina mais ake poto azongi pe. Azongi pe. Siko pourquoi pas pe to po tozalaka na deux sœurs wana. Pourquoi pas pe Goga satisfaire Kissindjora? Il y a eu deux délégations, la délégation européenne et la délégation turque. C'est-à-dire bokaboli. Tokaboli. Mutu na mutu. C'est-à-dire combien de personnes bakokende? 25 personnes bazokende. Espagne. Na Turquie awa tokozala ata ba 50. Donc poto eza, Italie eza, Espagne lisusu eza, États-Unis eza, France pe eza. Et puis Grèce pe ezali po Goga etikali kaka Goga andima. Ndenge toke boye. Donc tokozonga ti ba mars. Donc nga nakoki jamais kozala motema likunia envers ndeko mpo na lipamboli na ye. Je parle avec tout mon cœur et toute ma conscience. Place tosolaka na Wata bozalaka te. Na ba telephone na biso nde tosolaka na Wata bozalaka te. Donc Wata soki alingi a satisfaire mutu nga nako ebongo sikoyo Goga asombela ba musiciens mituka presque bato ya nsima. Voilà. Akim Solo azwa te. Shaggy Sinte azwa te. Padache azwa te. Est-ce que bazala mitema likunia mpo baninga mosusu bazwi? Non, Goga aza motu ti Goga otala. Mutu na mutu aza na à chacun son tour. Ntango ba masa wana bakozwa ba car ya bango ekozala ya sika ke ba oyo bazwaki liboso. Si si. Ozo comprendre? Jour nga mpe na okende poto ekozala mpe poto ya sika. Ke ya Kissindjora, po ya Kissindjora ekoma poto ya nini? Ya kala. Ya kala. Donc ba ndeko oyo bozo tala biso bozo benga nga de partout. L'orchestre eza l'orchestre cher à Goga, eza team Wata. Team de Wata te, donc team Wata, équipe Wata. Donc Wata a. Aza na temps ya koloba, aza na temps ya kosala, aza na temps ya kosimba, aza na temps ya kose décider oyo ezoyela ye na mutu. Donc botika Goga azala kimia, asala makambo na ndenge na ye, toyemba yango te. Ngonga na nga jour ekoya, nakokende pe. Donc Goga, il faut satisfaire, il faut, je le dis, à satisfaire tout le monde. Ye moko alobaka mula nga, il faut na satisfaire tout le monde. Nga il faut na récompenser bato. Sikoyo na bato Goga o récompenser. So bofandi botali na team Wata ndenge toza. Minga nango ozala ata ba deuxième ou troisième ou quatrième ti. Na ba oyo baza na visibilité. Donc bozala na bino kimia. Viens Nzora. Kitoko. Okomi sikoyo na poto ya solo elobi. Abeze. Akiti. Il a fallu qu'à baiser, il a fallu qu'à ezala bongo dit. Vous comprenez? Donc Team Wata c'est une équipe chez nous, il y a l'amour. Malgré tout ça, on a la biso pe, to beba na la biso pe, mais il y a un amour sincère. Bloc na biso on eza bloc moko boye oyo toko kabwana lelo te. Parce qu'il y a de merveilles, il y a kosala na kati. Kabino mo pe na kata la team wana koto yo dibaya bude yo kote kuna chali abwaka yo ba beto 12 e boye na boye boye na boye. Siko dibaya budanga wapi? Tant mosusu oyebi mais ozoboya kovoile, oboya kodévoiler yango. Soki mwana na batu, na batu, en fait, nalobi te, na confirmer te, mais eza kende toyokaka pe na masolo. Tala kuna libaya alobi boye mpona mula. Tala kuna Charlie kutu apeti kutu mula 12. Te. Osengi ba billets boye pa bapesi yo, osengi 5 billets mpona concert, bapesi yo 2 billets. Mosolo te, fallait bapesi yo 5. Non. Toza bato. Yo mona ateke na palais, est-ce que mwamba za moko, ba mwamba baza ebele? Est-ce que ba mwamba na palais ba discuta te? Ba discuta. Oh, yo kutu master na ngai, tokoki tobeta soki 2 mois tokozaka te. Ozo comprendre? Yo master na ngai, donc na tango na kolaka na yo. Ozo comprendre? Donc, eza ke, il y a des incompréhensions des fois na cadre ya boulot. Si, si. Master pe ako déconner, atongi nga pe, nga pe nako déconner, natongi pe master. To ba master. Mais cela ne veut pas dire qu'ils ont la mitema na biso, non, tolinganaka. Charlie, jusqu'à preuve du contraire, c'est notre secrétaire général. Général. C'est lui qui chapeaute. Ouais. Vous comprenez? Akoya pe na 12 moko boye ekoti nango pe. Akoya pe na 12 moko pe bar poto. Vous comprenez? Bon. Dibaya jusqu'à présent, c'est mon adjoint. Nakoya pe na 12 moko ekoti, nakoya pe na 12 moko bar poto. Bar poto. Ye pe akoya na 12 moko boye ekoti pe. Akoya pe na 12 moko boye bar poto. Po nde toza wana momi ya moninga aza te. Biso tout wa bajo. Si, si. Biso tout ndenge toyanga funa prouver Dibaya ke na travaillera dur. Ouais. Ah, nga funa prouver Moula. Ah, nga funa prouver orchestre mobimba ke na secrétaire. On se comprend? Si, si. Guerre d'esprit wana ya boulot eza. Mais pour dire que eza ba guerre moko pona ko nuire la vie ya ndeko eza te, parce que nous sommes des parents tous. Ouais. Nga funa luka pona Ernestine, Darmela, Tamkar, Chris. Funa luka pona Prince Mwamba. Dibaya pe fu mwana Dibaya ote kozwa diplôme. Si, si. Azodi université. Fu abunda pona lifanto na ye. Charlie aza parent british, aza na ba mapasa. Vous comprenez? Donc il faut abunda pona ba enfants na ye. Vraiment. Biso tout, y a pas que ceux-là, y a aussi Eli Mobutu, le manager du boss, je te salue. Tozala na Eli Mobutu. Ye kutu ndenge aza wana strict. Boseka na bino na ndenge ya kolia ya komela, mais na ndenge ya boulot strict. Toza na ba dames sous baza wana. Donc toza ba jo, toza na famille, nakozala pe na dames, totongi na biso pe dibaya. Mais eza te que non, il faut ba 12 elekaka, ba nini eleka, non, non, non. Pourquoi le phénomène 12, bana wenge kaka, et comment est-ce que tout 12, 12, eza, 12, phénomène 12, pourquoi? 12 eza partout. 12 eza partout. Partout. Oyoka Ken Piana ke kuna, eza pe 12. Omona pe Manike aye boye, Edi Badiata atindi mala, pa! Un peu 12. On se comprend. Donc 12 eza partout. 12 eza partout. Eh, eza partout. Chaque orchestre, c'est pas 12 eza les gars. Ouais. Soki pe oke kote kuna pa président Ferre Gola, oyoka pe ke non, mutu moko alekaki boye, ah, ta! 12. Hein? Comment garçon plaisir bako pe ba place moko aleli pe bayoki ye pe ke abandaki kolela po ya moko DG Paul abetaki eloko. DG Paul abetaki. Eh, donc omona pe ke non Tracy akokende pe place moko boye. Ah, garçon plaisir kutu, ah, ba beti be Tracy mo eloko moko. Donc, voilà, c'était juste pour faire amuser la galerie. Si, si. Mais toza liboke, toza ba ndeko, toujours travailler dans la même entreprise et boule na biso ezali entreprise ya Goga ekende liboso po déjà ntango oyo olobaki Goga amemi Kisindjora, c'est qu'il a un amour sincère. Si, si. Na kati ya Là, c'est vrai. Donc soki aza na bolingo wana, cela veut dire que ba biloko ya mikie mikie biso sikoyo bato toya na nsima na ye, faut tosala nini, totika yango po ye moko tête. Aza bien. Parce que biso ba wagon, soki tolobi ke tobanda kotya baquerelles wana, tokendaka nango, donc eza mwa Faustin Birindo. Merci beaucoup, merci beaucoup, DMC à la team Wata Dadi Moula ndenge o permettre tige kiti awa na kata palais, tala kaka ba nini. Oke poto te, palais ziki okoti ba gwa ba nini. Ba gwezongeli yo mo o travailler Wata po amemona non, ale gwezongeli mo ta palais ziki. Te, mo boye esenga fort. C'est-à-dire okotelaki Wata obete ba duwa po yo ndo zala wana, mais okopo te songelo siko retour à l'expéditeur kafale ziki. Bazomonaki palais oyo tozomeka koréflexionne yango mwa malembe malembe à mon absence. Donc palais mobimba ezika, palais ezika, donc na récupéra te eloko moko te. Nde naza boye sans télé, sans radio, sans tapidi, donc kaka tapi na nga sikoyo ndeko tidi. Donc naza madon, nde naza boye orphelin de Mbankana, orphelin négligé dit. Donc voilà, même eza te ke non bakisi to non, incendie eza ezali phénomène moko boye naturel, tu vois, eya ntango oloba catastrophe moko naturelle. Ntango eyaka, motu moko te andimaka incendie eya. Bon, l'incendie est arrivé, la maison a été brûlée. Bon, lelo na bolingo ka ya bamaster, bolingo ya bachef, bolingo ya bavieux, mwa 10 francs koya otie mwa peinture, 10 francs ye obwaki na kote kuna, tozela peut-être que mwa télé ya kotalaka Ernestine mpo apema, atala télévision. Akimi kutu chez grand-mère. Ni télé, ni radio, ni chaîne musicale, ni tapidi. Ala bakiti kaka muzeta. Et puis bakiti yango ta ebukani, donc le temps ke banda koluka nini, ebukani, ezokizoki. Mais Nzambe akosungaki, makambo ya bien koya. Mwa barideau, bamaster mo boye balaki nga barideau chez Ephraim, ebisi nga nakende nazwa mwa 2G ya rideau. Donc merci na bango. Naboyi nanga kotanga bakombo mpo balobai natanga bakombo te. Déjà peut-être lobi bakoya bazwa bamesure, après batongi ti basoir barideau ekokota yango. Bon, tozela télé, tapis, mwa radio, donc ekoya. Donc biso toza bana Nzambe, biso tokosimba gwa te mpo totrouble Goga ti Goga noko yosimbele gwa. Ye mwa alobaka simba loin, ye mwa aloba simba loin mpo so asimbaki ambe bakobende makolo, asimba loin. Sikoyo Goga vrai gwa na ye sikoyo eza Nzakomba. Bon, yango alokola bato asimba loin. Loin. Sikoyo so osimbeli sikoyo moto ya Nzakomba Guantanamo, do yo moko donc odaichu. Oza daichu. Odaichu. Merci beaucoup. Tokomi pratiquement na suka. Nayebi ke bamohamed Moleka, le boss Mohamed Moleka, motema Charité Moleka, naza kolela Yaniki Kini ya mabe. Balobi Yaniki Kini ya deux fois te, naza kolela mabe. L'homme qui détient le drapeau ya mboka, ye so ozobwaka ye, donc l'homme qui détient le drapeau ya mboka. Deux fois te, Yaniki Nia. Merci na Chambui, Sylvestre Chambui na kati ya Sudafu wana we. Gucci Pamala, garçon ya mwindo ya boga, Gucci Pamala. To na ba demi dieu Tresege Muzala, un bon tonton, hein, to na ba maître Youssouf Pourada Kalat mundele. Donc toza na bato oyo nayebi soki bamanik Sindani, baza bashagi Musau, batini Ntumba, badocteur Shiko Mwanza. Donc nayebi soki omoni jour yo nakomemo, jour nakomema yo. Omeminga, omemanga. Boss Yannick Nia, l'homme qui détient le drapeau ya mboka. Baka ha nasombele billet, nazwele visa na memi, et puis ovanda na 100 tonnes di. Si, si. Ovanda na 100 tonnes, ovanda na 100 tonnes. Des fois te. Na Matangelo. Ngai des fois te, ouais, des fois te. Qui détient le drapeau ya mboka. Vraiment, vraiment, merci beaucoup DMC. Et nayebi te omarteler sur baprogramme ya production et po tokaba wana yo. Et merci infiniment na confiance oyo monde epesi Goga, parce que lelo azali ambassadeur du tourisme, c'est lui qui représente les Congo. Si, si. Donc concert oyo ezobetama na Espagne ezali na compte ya tourisme, c'est le gouvernement congolais et le ministre Modero Ntimba. Modero Ntimba, napesi ye mbote ya trop. Ministre ya tourisme. Ya tourisme. Donc na po Espagne eza royaume. Si, si. Na royaume ya Espagne, donc basangani pour que moko ya bango, po il est parmi bato bakendaka na sommet wana, parmi ba ambassadeur. Donc ye sikoyo akobeta wana le 24, donc akobeta wana, c'est une soirée de gala, leur ambassadeur joue devant ba. Babengaka homologue ou bien bacollègue, homologue ou collègue, nini bazwa yango. Donc après, mpo kuna bakozala na mwa 10 jours, donc soki kaka basilisi l'Espagne, mpo Goga akokanga na ye motu te, di oyo maître azolanda te. Sala makambo tu oyo olingi, kende pays tu ya Schengen olingi, buka fort, senga ndenge wana obwakeli maestro Fabro ndenge bandaki bamisele bana okanga bamaître. Loin de là. Kasi mpo lobi koko okanga nde mutu to bamaître, po maestro Fabro natiaki bamaître baogere bamisele. Loin de là, loin de là. Nga Fabro, place aza na bafan na orchestre na bayebi ke jamais nakofaire allusion na ye. Lui, c'est mon frère ya palais, ya palais. Christian de Cornes wana siko masta na nga nciki na Saint Raf. Ah, ti wana palais mbuyulu wana palais. Nalobi bongo mpo poto ya lelo ekoma, il faut banini, eh? Voilà, siko eza conscience ya musicien. Siko na team bamusicien na biso, nana omona moto akokima na ye te. Donc babeti matolo, mpo matolo ne tombera jamais. Wana erataka te. Beti matolo na poto, batondisi bavalise, ezongi ki ntango bakokita Turquie. Siko Turquie ya place ya commerce. Eh, Turquie eza esika ba Emily Bumbu, Emily Bumbu, hein, la première dame d'Istanbul, ba Emily Bumbu, ba Yannick Lunzitiste imbattable. Oza na ba Kenny Boutique, donc moto aoteka ba disquaret valablement na kati ya Turquie. Eh, Kenny Boutique na lelo mabe, eh, président Jerry Matondo na lelo mabe, président Jerry. Donc wana sikoyo eza sikoyo peni, sikoyo sololi na bakeni, ozotinda baplan, baplatini na kinini. Donc kifuatilo azobenda yango, azokotisa. Si, si. Ozo comprendre? Wana sikoyo tokobeta ata 3 semaines na Turquie. Sikoyo tozotala nde ndenge makambo yango ekokendela. Soki Goga atie kaka mokolo to mpo na Grèce, nde tokokita na Grèce. Donc là, moi, je tiens à remercier infiniment la maison Bienvenue Makanga Prod ya La ye paix. moko Bienvenue Makanga, la paix. Napesi yo mbote, grand frère Plasouza. Merci pour tout ce que tu fais pour la culture congolaise. Donc biso, ce qui est plus dominé, c'est la date du 29 janvier, janvier na kati ya Turquie. Donc tokobeta wana. No nazobengisa moni bavrai chéri ya Schengen, bavrai chéri ya Schengen, bavrai chéri ya Union européenne. Vous avez tout intérêt boya kokita banoko oyo, mpo bino bana poto bolava, boya toya kosangana na Istanbul. Wana tobeta ata ba 2 semaines na Istanbul, quoi dit, hein, tobeta ba 2 semaines na Istanbul, botala ndenge na team Wata ezopreste. Et par après, sikoyo tokotala makambo mosusu oyo ekoya après. Mais jusqu'à preuve du contraire, biso tu tozala même moral. Ezala te ke no okuta alobi boyo, asali boyo, motema mabe mpo kisi njokake te. Biso nyonso tu toza wana mpo na intérêt ya le 29 janvier na kati ya Istanbul. Fundule na biso esimba, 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 mpo ke ntango tozonga ki makambo mosusu vraiment efungwama. Voilà un peu baprogramme oyo eza wana déjà. Orchestre de mardi, mercredi bazolongwa déjà ki bakende wana, équipe ya Espagne, équipe ya Istanbul, ti basamedi, dimanche tokolongwa mpe pour que tomeka kokende. Merci beaucoup, merci beaucoup, DMC. Tokomi pratiquement na suka ya entretien na biso. E koyebisa bainternaute nini, bainternaute baolanda biso nini mpo na Tumba Tumba TV officiel? Bosabone awa, abonnez-vous massivement sur Tumba Tumba. Tumba Tumba eza chaîne oyo ya bajeune, ezoyela biso mopepe ya sika na makambo ya sika. Bokende na bino gauche droite te, Tumba Tumba ya yemei Zakari Mwamba Kifuati. Donc kitoko, tozala awa, tosabone awa. Siko nga nalela sikoyo, s'abonnez-vous ye moko te. Puis vie na ngai, vie na ngai mpe Didier Nzongo. Didier Nzongo. Didier Nzongo mpe s'abonnez, nalelako mabe wana Chilombo. S'abonnez-vous, s'abonnez-vous. Donc voilà, moko mwa bien, donc esalaka kitoko makasi. Vraiment. Donc voilà. Merci donc, beaucoup. Tout bazala vraiment focalisé na ndule na biso ya Istanbul, quoi. Wana mama. Merci beaucoup, merci. Tokomi pratiquement na suka ya entretien na biso. Toyambaki bongo directeur ya marketing ya la team Wata, Dadi Mula, oyo vraiment tosololi mpona départ ya Kisi Njora. Baki ensemble na Goga Toto ya Tembe mpe na business class, c'est-à-dire na first class bazalaki wana. Vraiment merci beaucoup, ndenge boyoki ndenge DMC alobi. Et merci beaucoup na batutu. Merci à mon sponsor officiel, papa Charles Blaise Mafuta, le Vandou de Rennes, président Papa de l'association. Charles Blaise Mafuta, le Vandou de Rennes. Président de l'association. Mabe. Suka. Oh, président. Sikoyo eloko moko ya moke, nga na petit Zacle tobeta na Congo Brazzaville avant na mata avion. Kitoko. Sikoyo président alobi ke Zacle aotikala trop, betisa ye ata Kenya na. Te, esipa mambo ya bien. Merci na bino tout, merci na Monique Kase Momo. Kasi déjà oyo dédicace moi quelque bato na mpona clôturer. Le boss Yannick Guinia nazo lelo mabe, l'homme qui détient les drapeaux ya mboka di nao lelo mabe ya Jordi Samba, le cœur de maman Marie-Paul, double continent. Nakobosanaka jamais kopesa mbote na ye moko le boss Bienvenu Malembe, hein? Kafunfu t'appartient. Mukubwa Shabani, kulutu na ngai Mukubwa Shabani na kati Autriche wana. Et puis il y a Jorgi Samba, le procureur sud, pardon, le procureur autrichien, il y a Jorgi Samba. Nakobosana te Olga Lukemba, Chimène Batete et Anne-Laure Lukemba, les Américaines. Naolela bino mabe, les Américaines. Bozala kimia, makambo eza kitoko makasi. Et Manik Sanduku, je te salue. Et Héritier Minuku, Héritier Minuku, le vice-gouverneur, hein, ya bafere tout ya Sud-Afrique. Nakobosana te kopesa mbote na ye moko Patrick Kabasele, eleki na ngai ya motema. Trésor Mille Jenda ya Palais, Manik Sindani, nakobosana yo te. Tini Ntumba ya Mondele, Shagi Moussaou ya Palais, et puis bato tout oyo balingaka Dadi Mula, Demi Die, Trezege Mosala, Maître Youssouf Pourada, napesi yo mbote place ozali, kala ntina biso. E bato tout oyo balingaka Dadi Mula ya Istanbul, ya Poto, ya wapi, bozala kimia, le panier circule encore. Tant que Goga existe, tant que la team Wata a encore du succès, bapoto wana tokolemba yango, tokokendaka poto mpe tokozongaka. Et puis ndenge toza boye, Kisi Ndjora, c'est notre sister, on ne peut jamais, jamais, jamais avoir l'arrière-pensée sur elle. Ye fo akende nano mpo aza mare, po ntango akobongisa place, biso ntango tokokende alambaki déjà semoule, pondu, nini todame. Donc Kisi Ndjora est la nôtre, biso mpe toza ya ye, donc il faut tozalaka lisanga moko. Merci beaucoup. Merci na bino tout bolandi. Merci na batutu. Merci na Tony Biaye, Tony Biaye motema Jocelyne na kata Souda Fwana. Merci na Sylvain Chamboui na robosa na te Jean-Marc Kabengele Biaye. Tatumbui na kati ya Londres wana Ninel Kabengele, batutu oyo toujours ko prêter main forte. Bo s'abonner massivement, bo continuer ko s'abonner massivement awa na Tumba Tumba TV officiel chaîne. S'abonnez-vous deux fois. Vraiment merci na batutu derrière la caméra, c'était et David Namoni Bongo côté à réalisation, côté à montage Namoni Merlin Bitiama cerveau Android yo yebi toujours boulot, tozo lia toujours linu, tozo ko kemba na likemba, tozo lia linu, tala na sacrifier vie tout pour na Tumba Tumba TV officiel, Abenzapa, Abenzapa yo yebi deux fois te père spirituel na robosa na te, Noël meuble, Noël Coco meuble babi mutu akosala kiti oyo Jésus Christ akofanda ntango akozonga na bokonzi. Merci beaucoup na batutu, merci na batutu, portez-vous bien, c'est parti. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Zakari Mwamba, le Petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na prince.